bandeko bola nanga de partout, Papi Kelly, Zeti Kiri, Eugénie Kumbela, Patou Kapangala, bakosa biso trop au Afrique du Sud eloko ezalaka te, Afrique du Sud et amboka mo ba Congolais ba vivaka malheureux. Awa siko naza na kati ya résidence chez Jimmy Bilaou. Jimmy Bilaou résidence ne yango. Bon on a un Congolais ndaku na ye na ba piscine na kati. Donc lupangu ya gaillard ya Congolais moko Jimmy Bilaou. Place afanda en tout cas bandeko na ngai ken pe nazo vivre bien. Po naza na hotel te. Naza te ke o na kyo sangana na ba Congolais moko bo ba futela ka ghetto. Naza na maboko ya Jimmy Bilaou. Donc Jimmy Bilaou nde mutasi minga. Naza cheye soki na ngina sukola na koti na sukoli, soki na besoin whisky, kuna whisky ebele ba champagne, kolia ya koloba kute zate. Donc bandeko bele o bola ndanga na kimi wana. Ba master na ngai boza ko pola po, boza ko pola. Ken pe nazolia bino déjà 1-0. Po erbo ganga ke non ngai na compte bancaire. Bona compte bancaire mon côté. Po nana Jimmy Bilaou. Jimmy Bilaou ndenga zaboye. Déjà compte bancaire nanga déjà fungwami. Ba Yves Nzangu bazawa. Donc bato makasi ya ba blague te. Toti na piscine bo bulene ti lupango ngwe soki na piscine. Tozoke ndeti kuna pona relaxa bino pena ke non nazui déjà un pas ko le gabino. Master nanga Frank Stema ikengela Congo. Zala wana kengela Congo ngamoko na osengelo Jimmy Bilaou akoti so Afrique du Sud. Master nanga Matika Songo kengela Congo bosenga nga pardon ke ken piana tozana besoin pe to mon Afrique du Sud na kosengela bino Jimmy Bilaou akoti sabino awa. Master nanga Dam Siluzolo depuis bo kengela pe Congo ngotro bozo lembate ba moi na ba moi. Oh. Bozana mababe avage bino ba Frank Stema ba bino tu ba Matika Songo na banani bwana mababe na bazotan nazo ya sukola bino